Pourquoi les Kambunanga nazo zwanango solution te? Pourquoi les Kambunanga basal na nzambe bazo sambela ponanga nazo bika nango te? Yo na place wana komiko ima ima. Nzamba kanisela yo na kufa na libota. Alongo la kufa tia bomoi. Abakisa mikolo. Nzamba kanisela yo na ba projet na yo oyo zanango. Ezala na kobota, ezala na libala, ezala na musala, ezala na comex, eloko nyonso ekangama to ebeba epa na nzambe ezali afongola lola po na yo akitisa eloko wana echange ba pièce sika na kati ya bomoi na yo. Mais tangu bazalaki na bitumba na mboka, tangu bazalaki na ba problème na mboka, Ezaya koya sambeli po na Ezekia sa sambeli po na mboka. Mboka pe bundi elongi. Bana na nzambe bandimi na Yesu Kristo na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo ngai ndeko na bino na kombo ya Evangeliste Vasco na ye liboso na bino nzamba tenga ker toleka na ko partager na bino prédication na kati na tongo ya lelo. Prédication na biso oyo ezali na kati ya émission Gloire à Dieu. Za na kati émission biblique Gloire à Dieu. Oyo basali ya nzambe bolanda bapasaka na émission oyo na tongo lelo nzamba tie maloba kati nanga toya ko partager na yo émission oyo. Esi kozali bana na nzambe olandi émission yo osikangi misu no simbi motema na yo. Nzamba lola nzambe na bolingo ozali nzambe oyo leki likolo ya banzambe nyonso. Ozali nzambe oyo obongwanaka te. Papa tango yango ekoki mpona kosakola sango malamu na yo. Tika ete nyonso oyo ezoleka awa ezala na se na lokumu na yo. Po ete yo tindaki liloba. Liloba yango ezalaki moto. Moto yango akotaki na molili mpe molili akimaki. Ezali yo Yesu Kristo. Papa na nzela liloba oyo evanda na mitema bana na yo. Na nzela liloba oyo ekangola bana na yo. Na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobiksi na biso. Amen. Bien-aimé nzamba tenga na ker na lingi na partager pona mutu moko oyo azo passer na ba problème. Na lingi na partager pona mutu moko oyo azo passer na bitumba ezo multiplier na bomo inaye. Na lingi na partager pona mutu moko oyo azo partager oyo azo passer na kati na ba maladi. Même maladi wana koko akufaki nango, même maladi wana bana bakufaka nango, même maladi wana bakoko bakufaka nango. Na lingi na partager na mutu moko oyo akute na bapasi moko, bapasi za ko se multiplier na kati ya bomo na ye, bapasi zo sila te. Nzamba ye koluka yo na nzela na témoignage oyo. Aleka na kosilisa bapasi na yo. Aleka na kosilisa kolela na yo. Bien-aimé, na mukanda na biso ya Bible ya liloba na nzambe totangi na mukanda na Esaïe chapitre 38 tobandi na verset 1. Nzamba lobi à ce temps là Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Esaïe fils d'Amos, vint auprès de lui et maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre les murs et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Puisse la parole de l'Éternel fut adressée à Esaïe à ces mots. Va et dis à
Ézéchias, ainsi parlait l'Éternel, le Dieu de David, ton père. J'ai attendu ta prière et j'ai vu tes larmes. Voici, j'ajouterai à tes jours 15 années. Je te délivrerai, toi et cette ville de la maison du roi. Alléluia. Tubeteli Yesu Kristo maboko esika tozali. Bien-aimé, nzamba lingi kolobanga na nga na yo liloba moko na kati na tongo ya lelo. Nzamba ye kolukanga na yo na kati na midi ya lelo, bien-aimé. Nzamba ye kolobela Ezekias moko oyo azo passer na ba problème. Nzamba ye kolobela Ezekias moko oyo azo passer na bitumba. Nzamba ye kolobela Ezekias moko oyo anyokwami na maladi tango mulai. Nzamba ye kolobela Ezekias moko oyo kufa chaque année ezolandana na fanda libota na ye. Nzamba ye kolobela Ezekias moko na tongo lelo. Bien-aimé, Ezekias azalaki nani? Bible talisi biso awa Ezekias azalaki roi na kati na Israël. Asalelaki Nzambe na motema na ye mobimba. Atambolaki na sincérité liboso na Nzambe. Atambolaki na misala liboso na Nzambe. Abandaki ko soutenir musala na Nzambe, bien-aimé. Banguna Ezekias babwakelaki Ezekias maladi ya mbala ya pota. Oyo lelo tozobenga maladi ya mbasu. Maladi ya mbasu, bien-aimé, lelo ato tretango na kisa munga ngesimbaka te. Kaka na babondeli nde maladi ya mbasu esilaka. Bien-aimé, Ezekias akomaki maladi kati na bomoi na ye. Ezekias akomaki kobela, akomi konyokwama, pote komi ko se multiplier. Atindi maloba bakende koyebisa na mosali ya Nzambe Ezaïe po aya kosambelela ye Nzambe. Bien-aimé, Ezekias azaki na concession ya monene. Ezaïe mosali ya Nzambe na malobo Ezekias asengaki mabondeli. Ezekias abondeli, Ezaïe abondeli na Nzambe, bien-aimé. Nzambe a répondre Ezaïe alobi kende koyebisa ye maladi wana zobela akobika nango ta kokufa. Bien-aimé, nayebisa mwana na Nzambe moko. Lelo soki mosali na Nzambe apesi yo message. Maladi oyo zobela, problème oyo zopase nango, Nzambe alobi okobika nango te. Nasi hokanga mosali ya Nzambe wana ndoki. Okoloba na ye kaza ndoki. Okoloba na ye kaza na misala mabe. Pwete bana na Nzambe bele, balingi basali na Nzambe ba profetize bango kaka na makambo ya malamu. Me balingi te balobela bango na tina ya vi na bango ndenge bazotambusa yango. Ba chanze vi na bango ba bongisa ngo liboso na Nzambe. Bien-aimé, Zaya longwe na ndaku na ya ye. Koya Ezaya ye, akomi liboso, akoti na lopango ya roi. Ba serviteur ya roi ba eko ebisa roi Ezekias. Esika roi azalaki atondi na esengo. Alobi vraiment, lokola mosali na Nzamba ye, kosambela po na nga. Nazobika po mosali na Nzambe o libonde ne rataka te. Asambela po na mboka na biso contre bitumba Nzamba yoka tolonga. Lelo pendenga ye liboso na ngai kati na maladi na souffrir nango boye. Lobiko ezwami. Bien-aimé, Bible lobi na biso. Ezaïe akoti na kati na ndako Ezekias. Akoti ti na kati ya chambre sika roi azalaki. Olie asambela roi. Alléluia. Ezaïe atikali kosambela ne po na roi te. Ebela ba Kristo bazolandanga. Lelo bengi mosali ya Nzambe asambela po na yo.
asambeli pona yo te oyimi. Baka mususu ezalaka baka ya mutu yo moko na Nzambe. Baka mususu etalaka mutu yo moko fotala ndenge otambusi vi na yo na Nzambe. Baka mususu eza baka o basali ya Nzambe baza betikete bazata na droit ya kotela ngo maboko te. Bazata na droit ya koloba liloba moko pona ngo te. Eza baka ya Nzambe moko efwa loba pona yo. Bien-aimé, prophète Esaïe, au lieu asambela pona Ezekias, au lieu aloba maloba pona Ezekias, asambeli pona Ezekias te. Lelo mosali na Nzamba epai na yo. Ozobela, osepeli na yambi mosali ya Nzambe. Oza na problème osepeli na yambi mosali ya Nzambe. Molia sambela pona sambeli pona yo te. Bien-aimé, vérifiez makomi. Landa makomi bien. Banda Esaïe chapitre 38 kita. Eza nesika o Esaïe asambeleli Ezekias te. Mais tangu bazalaki na bitumba na mboka. Tangu bazalaki na ba problème na mboka, Esaïe akoya asambeli pona Ezekias asambeli pona mboka. Mboka pe bundi elongi. Mais lelo Ezekias akomi malade. Lelo babwakeli Ezekias malade ya pota na lokolo. O lelo tozobenga mbasu. Ba traité ndeni solution zopesa mate. Mais Ezekias abengi mosali ya Nzambe. Mosali ya Nzambe alobi avana kende fona consulter Nzambe. A consulter Nzambe, Nzambe elise kotozo kende yebisa ye. Maladi azobela akobika nango ta kokufa. Bien-aimé, sokoza mutu akondima. Sokoza mutu amabondeli. Soko tambola kana kobanga Nzambe. Nzambe akiko multiplier malobebele pe likolo na yo. Nzambe akiko chanze pe maloba. Oya tsaki kati na yo ashanza bakiseli yo lisu ya koleka. Rua moni mosali ya Nzambe akoto bio nga lobi kweye. Mosali na Nzambe oyo soka sambeli rataka te. Nzambe asalelaka ye. Ndenga koti na kati na ndako na nga aleki directement na kobika. Mais bien aimé Esaïe koti na kati na ndako ya Ecclésias. Akoti na kati na ndako ya roi Ezekias. Tango akoti na kati na ndako na ye bien aimé landa. Roi sepeli. Akoti ti na kati ya chambre. Roi expliquer yo bina nyokwa mitango mulai. Ba tretenga maladi o ya mbala o ya pota o tango mulai. Mesimbi te. Yango na tinda ki babenga yo Nzambe na yo abikisanga ndenga bundela kabiso abikisa kabiso na bitumba contre ba malétique ba madianite abundela biso palongisa biso. Esaïe tale Ezekias alobi yango ne Nzamba tindi na ebisa yo. Bongisa deja héritage ya makambo na yo nyonso ya bokonzi na yo. Nani oyo kotika la bokonzi? Kabola deja héritage na yo na mabota na yo. Pona sima na yo trouble ezala te. Poete Nzamba alobi na ebisa yo maladi oyo zobela okobika nango to kokufa. Kosilisa Esaïe koloba maloba oyo atelemi mbala moko abimia banjo kende abakisi su liloba moko te na sima. Asambeli na ye pe lisusu te pona Ezekias. Bien-aimé na ngina ebiso eloko moko. Eza na ba Kristo bele bazo passer na baka oyo. Basali ya Nzambe basambela pona yo. Ozwa lobiko te. Na place o consulter Nzambe. O tuna Nzambe. Pourquoi likambo na nga nazozwa nango solution te? Pourquoi likambo na nga basali na Nzambe bazo sambela pona nga? Nazobika nango te. Yo na place wana okomi koyima yima. Na place wana okomi kochola basali ya Nzambe. Na place wana lobi ngai pena na kotika la kosambela lisusu te. Ozwi décision ya kokabwana na Nzambe. Mobosani eloko moko likambo na yo
nzamba sali po utiliser basali ya nzambe te, mais likambo na yo nzamba ana posa yo zongisa bolingo na ye, nzamba ana posa yo bongisa na ye esika yo kabwanaki na ye pour traiter cas difficile na yo, po ete mabondeli yo basali na nzambe babondelaki mpo na yo, nzamba exauce yango abikisa yo nango. Bien aimé, après avoir Esaïe koloba maloba oyo, Esaïe atikali kobondela te, abakisi eloko moko te, alobi kaka oyo nzamba tindaki aloba. Yango ndakomisi pe Ezekias. Ate Ezekias expliquaki 1000 fois, mais Esaïe ayebisi ye, osalelaki nzambe, na simano mobulu ezala te, prepare mutu ozotikela azokoma roi. Et héritage na yo kabola ngo na libota na yo mobimba malamu, po na simano mobulu ezala te. Po te nzamba tinde na yebisa yo, maladi ozobela, okobika nango to kokufa nango. Bien aimé, tika lelo na midi ya lelo. Maloba nyonso nzamba tiaki likolo na yo. Ezala malamu, ezala ya etumu, nzamba loba liloba lisu ya malamu koleka. Oye kozongisa esengo na kati ya bomoi na yo. Bien aimé, Esaïe atelemi. Après kosilisa koloba maloba o na roi Ezekias, Esaïe baluki akei. Bien aimé, Bible na nga na yo elobi, Ezekias abalusi elongi na ye contre mire, agumbi mabolongo na ye na se, alléluia, alobi nzambe, souviens-toi de moi, alléluia. Est-ce que mutu moko esika zali akoloba na nzambe, souviens-toi de moi? Mutu moko esika ozali loba na nzambe, souviens-toi de moi. Ezekias afuki mabolongo na se, atalimir, alobi nzambe kanisela ngai. Alléluia. Esiko zali loba amen. Nzamba kanisela yo na nyonso oyo salelaka ye. Ezekias alobi nzambe kanisela ngai tata, kanisela ngai. Natambolaki na bosembo liboso na yo, natambolaki ndenge makomi na yo etindaki nga natambola, natambolaki sincère liboso na yo, natambwisaki vi na nga mobimba na kobanga yo, kanisela ngai nzambe. Natambolaki na vi ya sanctification liboso na yo, kanisela ngai yokelanga mawa, limbisanga na maladi oyo. Bien aimé, Esaïe azobima na concession Ezekias azokende. Koto Ezekias alobi na tangu oyo na kotalela lisusu profeti te, esengeli na talela nde nzambe oyo apesaki nga bomoi. Alobi nzambe kanisela nga, natambwisaki vi na nga na bosembo liboso na yo, natambolaki na kobanga yo nzambe kanisela nga. Bien aimé, Ezekias asuki wana te, abatisi biso alobi nzambe kanisela nga na misala oyo nasalelaka yo na kati ya musala na yo nzambe. Kanisela nga na soutenaka evangile na yo, kanisela nga na lesaka mosali na yo, kanisela ngai na kontribiaka na kati eglize na yo, nzambe kanisela nga na misala oyo nasalelaka yo. Bien aimé, libondeli ya Ezekias oyo a déclaré maloba mibale pa na nzambe, liboso lobi na nzambe kanisela nga vi na nga mobimba, yo monaka mutu ata na kuku, yo monaka mutu ata oya batami, miso na nzambe monaka. Kanisela nga nde na tambola na via sanctification, kanisela nga ndenge na tambola na via kobanga yo, kanisela nga ndenge na tosaka maloba na yo nzambe, mukolo moko te na bima libanda maloba na yo. Bien aimé, repentance biloko mibale oyo Ecclésias, roi Ecclésias atangeli nzambe, atangeli vie ya sanctification ya repentance oyo atambolaka nango liboso na nzambe. Yango mo Kristo so tango se repentir, continue kotambola na sincérité liboso na nzambe, continue kotambola na vie ya sanctification liboso na nzambe, nzambe akotika yo te. Ezekias atangeli nzambe misala o. Alobi nzambe kanisela ngai, natambolaka sincère liboso na yo, natambolaka na kobanga yo, natosaka yo, bomoi na nga mobimba, nanu na bima libanda ya maloba na yo te, natambolaka na kobanga yo.
na tambola kana via kokiba masumu. Bien aimé, tale siko bebisala ki na nzambe bongi sango. Likambu na yo eza likambu ya kochange basali na nzambe te. Likambu na yo eza likambu ya kotelemela basali na nzambe te. Likambu na yo eza likambu ya koboya kosoutenir musala na nzambe te. Likambu na yo eza likambu ya kokabwana na nzambe te. Likambu na yo eza limitala. Esika nini obebisanaki na nzambe. Tango ozolanda prédication oyo. Banda ko sentir fardeau na kati ya motema na yo. Banda ko sentir culpabilité na kati ya motema na yo. Banda ko sala repentance siko zali. Banda ko luka ko bongisa na nzambe siko bebisana kina ye bien aimé. Po ete lisumu ezali lokola nyama oyo avandaka na kati ya madesu. Ye wana kaka nde mutu abomaka lidesu. Lisumu ozobomba na kati ya bomoi na yo. Yango nde ezoboma yo. Yango nde ezonyokolo na malade. Yango nde ezonyokolo na bitumba. Yango nde ezonyokolo na ba mari de nuit, ba femme de nuit. Yango nde ezonyokolo ezofongola porte pona libota no kufela ndalaka chaque année. Ézéchias a comprendre que eloko moko. Il faut abandonner la repentance. Alobi nzambe tala bomoi nanga mobimba. Yo kelanga mawa. Na tambola kana kobanga yo. Yo mona kata mutu oya batami na nkuko sala masumu. Yo zo mona zo sala masumu. Papa soki na sala ki masumu moko liboso na ona ya kala na bosa na limbisa. Soki pe na sala ki masumu moko na yeba ki te limbisa. Pote na tambola kana kobanga yo. Tango asilisi prière alobi nzambe kaniselanga. Kaniselanga nzambe. Souviens-toi de moi nzambe. Kaniselanga papa. Souviens-toi de moi. Na musala oyo na sale la kayo. Na soutenaka évangile na yo. Na lesaka basale na yo. Na soutenaka misala na ona kati église. Nzambe kaniselanga. Longolanga na maladi oyo. Longolanga na kufa. Bien aimé. Et prophète Esaïe nano asisi komima na lupangu ya Ezekias te. Ya roi Ezekias te. Nzambe alobeli alobi zonga. Kende koyebisa ye na yoki kolela na ye. Na yoki libondeli na ye. A cause ya misalo asalelaka nga. A cause ya vie oyo atambolaka na kotosa liloba na nga. Kende koyebisa na longoli maladi kati na ye. Pe nazobakisela ye na kati ya bombo ine lisusu 15 ans. Bien aimé, nzamba bakisela yo 15 ans. Na mikolo oyo atiela yo na mokili. Sokataka na 80 ans, abakiseli yo 15 ans, yo kufa na 95 ans. Sokataka na 90 ans, abakiseli yo 15 ans, yo kufa na 105 ans. Eza ebele. Po ete mikolo oyo nzamba atielaki Ezekias, esi ekokaki. Esi ekokaki. Mena mabondeli na ye, atangeli nzambe misala na ye. Na mabondeli na ye, ataleli nzambe vie spirituelle na ye, ndenga tambwisaka bomoi na ye. Alobi nzambe yo mona kata mutasali mabe ata na nkuku, ata batami nzambe yo monaka. Tala vi na nga mobimba, natambolaka na kobanga yo. Natambolaka na kotosa liloba na yo. Nzambe kaniselanga misala oyo na salelaka yo, na soutenaka évangile na yo, na soutenaka musala na yo na kati l'église, na soutenaka basali na yo. Nzamba bakiselaki Ezekias 15 ans. Bien aimé, nzamba ekoluka yo na midi ya lelo. Nzamba ekoluka na midi ya lelo. Na kati ya ba problème na yo. Na kati ya maladie na yo. Na kati ya bitumba na yo. Et se multiplier tango molai. Nzamba tindi campagne d'évangélisation et salam. Nzamba tindi campagne d'évangélisation et salam. Mokili mobimba. Campagne oye tambole banda ko salama. Mais nzamba ana posa mutu moko. Mutu moko kaka nzamba ana posa na ye. Basengi biso na salle, na terrain GD. Na terrain GD. Basengi biso par jour $300. 3 jours autorisation à $900 plus autorisation $100, ça fait $1000. Toana posa mutu moko. Oyo nzamba ko kanisa misala na ye. Ndenga kanisa ki Ezekias. Ndenga kanisa ki ya roi Ezekias. Nzamba tinda ki baebise kazo kufa. Metango atangeli nzambe misala na ye. Nzamba longoli maladi kati na ye. Abakiseli ye 15 ans. Mutu wana moko akoluwe sale. $1000. Tozui sale.
$1000 na yo tozwi sale oyo nzamba kanisela yo, nzamba kanisela yo na maladi, nzamba kanisela yo na bitumba, nzamba kanisela yo na kufa na libota, alongola kufa tia bomoi, abakisa mikolo, nzamba kanisela yo na ba projet na yo oyo za nango, nzamba kanisela yo na problème ya santé ezotungisa libota na yo, nzamba kanisela yo na problème ya stérilité oyo ekanga mabota na yo na libota na yo, nzamba fungola alongola stérilité apesa bana, nzamba alongola célibat prolongé akanisela yo alongola célibat prolongé kati na yo pe na libota na yo, libota na yo koma libota ya basi pe mibali basalaka ba mariage, libota na yo koma ya basi pe mibali o bazobota bana mapasa bazotondisa bana po nzambe si apambolaki mokili na nzela Noé to se multiplier, nzamba kanisela yo na babinzela na yo nyonso oyo ekoma bloqué, batu bakanga bambongo na yo na banyongo balinga kofuta yo te, nzamba kanisela yo, nzamba kanisela yo alongola maladi na libota na yo, nzamba kanisela yo alongola kufa na libota na yo, nzamba kanisela yo alongola célibat na libota na yo, nzamba kanisela yo alongola bo pauvreté na libota na yo, nzamba kanisela yo alongola ba femme de nuit pe mari de nuit oyo batungisaka yo tangu mulai na libota na yo, nzamba kanisela yo oyo ekomi tangu nzamba kanisa misala na yo po ete basali na nzambe si tosambeli mpo na yo, ekomi tangu nzambe nde akanisa misala na yo bien-aimé. Ezekias, roi Ezekias atiaki motema na mosali ya nzambe Ezayi mamoni e oyo atielaki motema lobiko me Ezayi aye na message nzamba lobi maladi oyo okobika nango tokokufa. Et puis mosala nzamba bimi atikali ata kosambelela ete me ye atiaki motema ayebi tango nyonso mosali na nzambe bana problème na mboka soka bondeli solution ezwamaka. Mais comme na tour ya problème na ye individuel message ya solution te me ya kufa matikaki nzambe te yimaki te ataki makanisi te agumbaki mabolongone na se atali elongi na mir alobi nzambe kaniselanga natambolaka na vie ya sanctification natambolaka liboso na sincérité natambolaka liboso na kobanga yo asuki wana te akote so nzambe kaniselanga na misala na salelaka yo ndenge na soutenaka évangile na yo ndenge na soutenaka ba orphelin ndenge na soutenaka basali na yo musala na salelaka yo nzambe na kati église kaniselanga nzamba kaniselaka Ezekias azongisi Ezayi mpo na mbala mibale kende koyebisa kokufa lisusu te na longoli deja maladi wana ya mbasu na tie bomoi kati na ye na bakiseli ekenza bien-aimé nzamba kanisela yo kampani falaki ebanda lede tozwi mbongo asali te tolobaki mwana na nzambe moko $1000 apesa toluwe sale mama na biso moko nzamba pambolo apesaki $100 totikali na besoin ya $900 toza na besoin ya $900 okipe kopesa $1000 ango po toana posa meme ya sécurité pe fo ezala wana baévangéliste baintercesseur bali bakosécurize mais basoda fe bapolisier fe fo bazala wana basécurize musala podium bientôt ezokoma nango na semaine ezosila po esilaki pete tokoza pe na posa mabaya oni kosombela biso mabaya soutenir côté ya musique nzambe si apesi 80% na bandeko moso balaki nzamba pambola bango toyebi bakokokisa na bango musique toza côté kuna deja nzambe si amonisi olingi pe kosombela nzambe mutuka ememaka bainstrument oyo ata na bakongo toke kosala campagne ata na bandundu toke kosala campagne totambola 24 communes pe 11 régions na bainstrument oyo po batu oyo babomba banzungu basingana loketo bondoki banyokomi na maladi tango molai na nzela na témoignage oyo babongola mitema na nzela na évangile oyo babwaka bakisi bandima Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi po besoin na biso ezali to gagner eloko moko ta mokili mais besoin na biso eli to gagner kaka ta âme moko
Po nzamba lobi soki moto moko abongoli motema fete ezalaka na lola. Nzamba lobi na Jacques mutu oyo asali po moto moko masumu alongwa na masumu abongola motema. Soki nzamba bikisi ye alimbisi masumu wa mutu wana akolimbisa pe multitude ya masumu ya mutu oyo ateyaki esango malamu. Obongo mutu ateyi sango malamu na oyo soutenir sango malamu wana eteyama. Biso mbale tosali musala moko. Nzamba kolongola multitude ya masumu na biso. Donc ata masumu wa bakoko, ata masumu wa babota, ata masumu wa libota oyo reklamaka yo yeba ke nzamba kolongola ngo. Na lingi lelo, nanzia na témoignage oyo, nanzia na prédication oyo. Mutu moko aloba na nzambe, souviens-toi de moi. Nzamba longola kufa, nzamba longola bo pauvreté, nzamba longola ba échec, nzamba fungolela yo porte sika. Et sika oyo porte ezalaki te. Porte wana ezala ya bénédiction, porte wana ezala ya miracle, porte wana ezala ya protection makila na ye. Po ete nzamba pesaka pa bikisaka. Onyokwami na maladi tango molai. Epa na nzambe na lola ba pièce de rechange nyonso ya nzoto na biso ezali misala na yo oyo kotangela nzambe o soutenir na nzela na campagne oyo eloko nyonso bebisama na vie na yo nzamba fungola lola akita pièce de rechange ya sika ebongisa eloko wana ezala na santé ezala na kobota ezala na libala ezala na musala ezala na comex eloko nyonso ekangama pe beba epa na nzambe ezali afungola lola po na yo akitisa eloko wana echange ba pièce ya sika na kati ya bomoi na yo na kati ya nzela na yo na kati ya mabota na yo na kati ya libala na yo na kati ya santé na yo na kati ya musala na yo lola efungwama ba pièce de rechange ya sika echange nyonso ya vie na yo ekoma ya sika. Merci bana na nzambe nzamba pambola bino. Na pesi mbote belé na papa nanga Avelino Thomas na Luande Sikozali bambote belé nzamba pambola yo. Na pesi bambote belé na papa nanga Alain Matamba. Alain Matamba Congo Énergie. Alain Matamba nzamba pambolo Sikozali. Na pesi bambote belé na ndeko nanga Ipati na mama jetu na kati États-Unis nzamba mona bino. Na pesi bambote belé na frère Junior. Frère Junior na mama Chacha en États-Unis bambote belé. Na pesi bambote belé na grand frère nanga Bellamy, Albert Bellamy na mama Elali na kati Angleterre. Bambote belé na Exaucé Muzo na Riti Muzo na kati Angleterre wana bana nanga bambote belé. Na Bosanité évangéliste national mama Bibi Ishingo na kati Belgique. Bambote belé Sikozali. Na pesi mbote na mama Patricia Mundele na kati Belgique. Donc kala tete oyo lia na restaurant wana ya mama Patricia Mundele. Mama Patricia ata guitare na yo ebeta na campagne oyo nzambe otangelo misala na yo. Na pesi mbote ebele na mama Patience Mukendi. Patience Mukendi nzamba tanga misala na yo oyo osalela ye Patience Mukendi. Na pesi mbote belé na bandeko nyonso o balandi biso mama Karim na Belgique ba mbote belé nzambe a mona yo asa elobolam. Na Bosanité pasteur Ezekiel combat spirituel. Pasteur Ezekiel na Belgique combat spirituel ya mamolangi nzamba pambolo Sikozali. Na pesi pe mbote belé na camarade na ngai Pasteur Serge, Pasteur Serge na Idiofa, campagne yango, nzamba pambole Sikozali, Pasteur Serge na Idiofa, bambote belé, na pesi bambote belé na mon ami Blaise Pongo, na kati France, Pasteur Blaise Pongo, bambote belé, campagne d'évangélisation yango na mama Judith, c'est kazali pesi bambote belé, na pesi bambote belé na frère nanga Junior Diasso, Dieudonné Diasso, Chiki Mukadi, bambote belé sika bozali nzamba lingi bino. Na pesi bambote belé na madame nanga mama Tati, bana nyonso bambote. Na pesi pe bambote na papa spirituel nanga papa Chibin Chibamba.
Papa Chibeti Bamba. Bambote ebele na pesi pe bambote ebele na venanga o nyonso na tanga o na tangite bambote ebele nzamba mona bino olingi kobenga numéro na biso za na M-Pesa 081 43 30 475 donc plus 243 81 43 30 475 pour partager prédication ou pour s'abonner belé na kata chaîne na bino bo liker na chaîne na bino ya DVM Daniel TV awande to continuer témoignage toza na bino na émission témoignage to sala na bino nzamba pambola bino frère Kijo sesi kozali nzamba mona yo na shidi soki Yesu Kristo azongite to kutani na bino na ba Michel na kati liso ya Angola bye.